Fifi Siwa a posté photo ya Didier Mokonzi na ndenge auti kotika biso pe a souhaité sincère mes condoléances na famille Mokonzi. Alors, bamisusu balobi asali yango na motema moko. Misusu balobi asali yango na motema yaba hypocrite. Mais Fifi Siwa nga nazasir asali yango na hypocrisie te. Pona nini asali na hypocrisie te. Wana pona koyeba yango ebongi bolandanga boyeba pourquoi Fifi Siwa andimi asala bongo pe batu mususu baloba positif misusu baloba négative. Mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko na kanisa bolandaki malamu. Fifi Siwa mikolo ezala tango aleka d'émission ya Marie Laure Mwaka asenga Gloire Olangi atala tombo ya yaya na soki akolinga. Fifi Siwa aza koluka abongisa ba relation na batu. Pamba te selon ye azalaka na problème na mutu te. Alors soki Gloire Olangi makambo ya sala Fifi Siwa andimi asengai faveur. Bien sûr Gloria acholaki pona deuxième fois. Mais sikoyo soki a souhaité Didier Mokonzi na famille Mokonzi me condoléances. Comment ekozala na mutema ya ba hypocrite? Parce que Fifi Siwa en personne a yebi Didier Mokonzi. Fifi Siwa amonaka bandeku ya Karine Mokonzi. Fifi Siwa a yebi mwa makambu ebele. Alors Fifi Siwa soki a souhaité famille Mokonzi mes condoléances. Même ata asololaka na bangote ata baza bakamaradi te. Mais akosalango na hypocrisie pourquoi? Surtout lokola Karine Mokonzi atikela ye ebonga ya oyo émission Karine Mokonzi a créé a pesa kombo pe Fifi Siwa muta vanda wana. Ndenge bomonaka mutu soki amoni pap aza koluka asimba sutani na ye po azwa mapamboli. Fifi Siwa akiyebaki ke soki avandi na kiti ya Karine akozwa mapamboli. Azwa avanda pe na kiti ya Karine azwa mapamboli. Alors mapamboli yango ezateke émission Karine atikela ye akoma kosala yango lokola ya Karine. Mais epesa ye nguya mapamboli ba engagé ye na 5 programmes na chaîne oya bango. Oyo etikala kosalama jamais. Foko yebake Fifi Siwa asali na RTGA plus de 10 ans. Mais lelo yo azwa 5 émissions yemoko. Grâce ya ebonga wana avandaki. Oyo ezali Karine Mokonzi avandaki. Alors Fifi Siwa aza zoba te. Ayebike bénédiction oyo eyeboye. Bien sûr ewuti pa ya Nzambe, mais ezali parce que elekaki à partir ya Karine Mokonzi. Na vandaki ne bonga oyo yango na moni makambo oyo. Parce que na meka kovanda na bebonga ya batoni koko. Na zwakaka ba kokoti. Mais lelo yo na vanda na oyo ya Karine na zwa 5 programmes. Mais pourquoi azala na kanda ya Karine na motema? Surtout soka sangana na batu ya les Kardashian to afonda les Kardashian. Batu oyo azala na bango lelo oyo babengake hypocrite. Baza binemi ya ye.
bakangisaka ennemi sans koloba likambo asali. Sikoyo Fifi Siwa aza kotala na bango tu a bénéficier na rien. Mais na Karine Mokonzi a bénéficié. Na famille Mokonzi a bénéficié à travers Karine Mokonzi. Alors sikoyo Didier Mokonzi a kufi. Fifi Siwa a kende ko poster penza photo wana na hypocrisie. Non. Fifi Siwa a koki kozala nyonso oyo toyebi azali. Mais Fifi Siwa alingi azala calme. Donc, oyo ba bengi n'espagnol komodo. Na solo bate komodo, kombo ba benga kaye komodo. Mais n'espagnol kozala à l'aise, kimia et lakisi komodo. Estar komodo. Donc kozala l'aise. Yango wana ye a préféré azala nae à l'aise. Azala libre. Apesa sincère mes condoléances. Na mutema moko. Na l'aise nyonso. Na ki komodo nyonso. Donc, estar komodo. Kozala calme, à l'aise. Yango ye asali yango. Mais na kamwe. Batu mususu oyo baza bayini ya Karine Mokonzi. Baza ko banga Fifi Siwa akoma na relation na Karine Mokonzi. Ata relation ya makasi te, mais ata bapesa na kaka bonjour na kanisa eko ningisa Kongo wana pe ko ningisa poto na batu oyo bayinaka Karine Mokonzi. Mais Karine Mokonzi alobi nanu eloko te. Fifi Siwa pe alobi eloko te. Kaka Fifi Siwa a souhaité oyo ezali logique pe normal pote Fifi Siwa azala komodo. Estar komodo. Donc azala à l'aise. Yango wana Fifi Siwa asali oyo ezali devoir pe obligation e uti na motema oyo ya ye. Bino ba oyo bozako douter, en tout cas boyeba turoyo asali yango na motema malamu. Eloko ekamwisinga orie ba chinois ya Karine Mokonzi ba douter nango. Mais batu oyo bazalaka ya Fifi Siwa bango nde mutu ba douter na yango. Bo revese penzake bino boza kobanga likambo moko même oyo biso toyebite. Koma bayini ya Karine Mokonzi na ba camarade ya ya Fifi Siwa na ba ex camarade ya le Kardashian ya Fifi Siwa bazui maloba ya Fifi Siwa ezali hypocrisie. Etanke ba chinois balobi eloko te. Bana membre balobi eloko te. Ba mama autorité balobi eloko te. Wana ezako lakisake bango kuna bazali komodo te. Donc oyo balobi n'espagnol. Vosotros nadie está komodo. Mokote na kati na bino bozali à l'aise. Donc vosotros, vous mokote aza komodo. Mais Fifi Siwa azali komodo. Azali à l'aise. Yango wana na sokisi awa botikala malamu. Bozala ndenge bozali. Fifi Siwa akozala kaka komodo po asali oyo ezali eloko esengelaki asala likambo esengelaki asala. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Maman Lazana, chaîne de chaque topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc on va accepter le Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali.
Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour tu be mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où Zolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, na balinga Elengi ya Komba Congolais TV vraiment ngamu na zana chaîne ça kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya nyama ya danger donc ba samta longola zaki Bu, ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour tu be mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.